Lelo na ye lisusu topartage baverset biblique na biso ndenge toza kopartage. Lelo namemi sujet ya marche par l'esprit. Tosi toza sauvé. Tokomi bana Nzambe, tokomi na Saint-Esprit. Sikoyo yango wana lelo na ye nalakisa baverset biblique oyo ezolakisa biso ndenge nini biso bana Nzambe oyo toza sauvé, ndenge nini tokoki komarche marche ya vie na biso bana Nzambe, quel que soit na kati ya mariage, quel que soit na kati ya école, na kati ya bauniversité, na kati ya misala, na kati ya vie quotidienne na biso nyonso, ndenge nini biso bana Nzambe oyo toza sauvé, ndenge nini tokoki komarche. Mais avant tobanda natika nanu moma oyo na maboko ya Nzambe. Napesi bino mbote bandeko na ngai bamembre ya corps du Christ nyonso, basaint nyonso tu ya monde entier, napesi bino mbote nabondeli na kombo ya Seigneur Jésus-Christ. Père de gloire, napesi yo merci mpona moma oyo opesi ngai lisusu naya lisusu lelo liboso ya bana na yo mpo toya kopartage lisusu parole na yo. Natiki moma oyo na maboko na yo. Saint-Esprit ye moko azwa contrôle, ye moko apesa biso oyo ye alingi biso tozala lisusu édifié na mokolo na lelo. Napesi yo merci mpona moma oyo. Ndenge ka parole elobi, tout genou fléchira dans le ciel, sur la terre, sous la terre, que toute langue confesse que Jésus-Christ est le Seigneur, pour la gloire du Père. Et je dis Amen. Amen, bandeko na ngai. Amen. Ndeka nauti koloba, lelo na ye to partage nde nini biso bana Nzambe après être sauvé, nde nini biso bana Nzambe tokoki komarche. Na kotanga Bible nde toye komona ke en tout cas Bible elakisi biso ndenge nini biso bana Nzambe tokoki komarche par l'esprit. Ndenge nini tokoki marcher par l'esprit. Donc yango wana lelo na ye to partage nango. Naza na bapapie na nga awa nazalaki kokoma makambo mosusu na bando tanga yango mpo napesaka explication nde nazalaki kokoma. Tous ceux qui sont reçus les salis en Christ Jésus, nous marchons par la loi de l'esprit de vie et par la foi. Donc ndeka na uti koloba, donc eza ndenge wana. Donc soki oza né de nouveau, après être né de nouveau, il faut marcher par l'esprit. Bible moto elakisi biso. Donc wana ezali omoni balobi la loi de l'esprit de vie. Donc eza loi ya sika. Loi ya sika oyo Nzambe apesi biso bana Nzambe. Biso bana na ye oyo atiki biso na mokili oyo toyeba ndenge nini tokoki komarche. Donc verset ya liboso oyo tokotanga lelo ezali na livre ya Romain. Moni Romain totanga mingi nalobi soki olingi oyeba vraiment makambo nini Christ asalelaki biso, il faut tanga mingi livre ya Romain nde oko découvrir makambo nyonso tu na kati. Na Romain 8, 1 à 2. Parole elobi na biso nini wana biso tu mpe toyebi yango kaka. Eza pe verset oyo nga naloba yango mingi mpe nalinga yango mpe mingi. Parce que yango nde eza verset oyo elibere biso. Nde biso toyebi ke toza lisusu na condamnation te.
parole et lobby. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ Jésus, qui marche non selon la chair, mais selon l'esprit. Amen. Ok, donc selon yango wana lelo na ye koloba ke to na ye nalakisa ndenge nini biso bana nzambe tokomarche par l'esprit. Donc biso bana nzambe tomarchera par l'esprit. Omoni eza na ba ensemble ebele balakisaka biso makambo wana te, balakisaka ngo te. Me nga lokwa na yebi sikoyo yango wana omoni nazosalaka ba video mpona koexplike kolakisa biso bana nzambe tokoma free, tokoma libre, toyebele oni nzambe apesi biso, tozala esu na kobanga te ndenge baenseignement oyo eza ya kobangisa mingi na mokili, kobangisa biso bana nzambe. Nzoka Seigneur Jésus Christ asapesi biso freedom, apesi biso liberté, apesi biso liberté to marcher na selon l'esprit ndenge ya alingi. Sikoyo verset 2 elobi na biso nini? Car la loi de l'esprit de vie en Christ Jésus m'a rendu libre de la loi du péché et de la mort. Amen. Amen. Donc, loi ya sika. Loi ya sika, la loi de l'esprit, yango wana. Yango nde eza loi oyo, nzambe apesi biso ya sika. Liboso bazalaki na la loi, mo nzambe ndenge apesaki loi na nini na Ancien Testament. Mais sikoyo biso pe lelo na la grâce, nzambe apesi biso loi na biso oyo biso totambola na yango. Omoni apesaka bango ba commandement na Ancien Testament. Ke kosala boye te, kosala boye te, kosala boye te. Sikoyo biso pe sikoyo bapesi biso la loi de vie, la loi de vie, de l'esprit de Christ. Nde yango wana sikoyo biso bana nzambe, il faut to marcher na yango. La loi de l'esprit de vie, c'est quoi? La loi de l'esprit de vie, c'est quoi? Eza nini? Loi wana oyo ya sika nzambe apesi biso. C'est une loi que Dieu nous a donnée pour que nous marchions en nouveauté de vie. Donc, eza loi ya sika oyo nzambe apesi biso parce que tozalaki bato na masumu. Ndenge nasali ba video mingi na expliquer ndenge nini tozalaki na péché adamique oyo ezalaki na kati na biso, oyo epesaki séparation biso na nzambe. Sikoyo lelo nzambe comme tosalaki conversion na biso, nzambe apesi biso vie ya sika, apesi biso vie ya sika. Yango wana loi yango ya vie ya sika, yango oyo eza na kati ya liloba na nzambe. Ntango yo bandi kotanga liloba nzambe, ntango Saint Esprit akomi na kati na yo, Saint Esprit akomi kolakisa yo ke okomi na loi ya sika oyo yo mwana nzambe ndenge nini okoki komarche entre ba-ami, entre ba-ami ya école, entre ba-ami ya musala. Donc esika nyonso tu yo mwana nzambe kozala oyeba ndenge nini yo okoki kovivre. Amen. Amen. Donc après notre nouvelle naissance, Dieu a créé en nous un esprit nouveau qu'il faut absolument connaître. Donc, quand on a zoloba, parce que ce qui va expliquer yote okoyeba te ke okomi na esprit ya sika. Ce qui va expliquer yote moyen pe oyeba ezali te. Parce que na yebi ke na ba ensemble balakisaka biso esprit te, ba explikaka biso esprit oyo tozwi te, ba explikaka âme na biso te, ba explikaka biso corps physique na biso te, oyo ezali chair na biso, ba explikaka yango te. Yango wana sikoyo comme nga na comprendre yango, na yebi pe yango wana pe nga pe naza ko expliquer pour aider un frère et aider une sœur, jeune fille, garçon, et aider bayeba ke tokomi na esprit ya sika.
esprit ya sika na kati na biso pe esprit ya sika wana totambolaka pe na vie ya sika oyo biso tozwi. Amen. Amen. Notre esprit, on l'appelle un homme nouveau ou une femme nouvelle. Donc eza ndenge wana. Ngai ndenge omoni nga boye naza une femme nouvelle en Christ. Nakomi une femme nouvelle en Christ. Mon frère nanga kuna pe ozali un homme, jeune fille, garçon. Donc biso nyonso to komi na une nouvelle vie en Christ. Tout ce que nous étions auparavant a disparu. A disparu dans la mort de Christ. Amen. Tant tosalaki nouvelle naissance, soko olandi ba vidéo na ngai nde oko comprendre parce que na expliquaki nyonso tu wana. Na expliquaki soko komi né de nouveau nde sikoyo yo ozwi vie ya sika. Donc mutu na biso ya kala azali nani? Mutu oyo tango tozalaki kotambola toyebaki nanu Nzambe te, ndenge tozalaki komarche, nde wana nde babengaka mutu ya kala. Na ndenge nazolanda koexplike mutu ya kala wana bien, na koexplike comme nde nauti koloba na totanga na livre ya Galates 5. Na livre ya Galates 5 na verset nango 16. Elobeli biso nini elobi boye. Mais j'ai dit, marchez dans l'esprit et vous n'accomplirez pas la convoitise de la chair. Moni, même Bible epesi biso recommandation que tu marcher par l'esprit. Tu marcher par l'esprit, esprit ya Nzambe oyo ekoti na kati ya esprit na biso. Esprit na biso ya muke, esprit ya munene eye kokota na kati. Sikoyo na verset nango ya 17 toyebi ndenge nini eloba, car la chair convoite contre l'esprit et l'esprit contre la chair. Ces choses sont opposées l'un et l'autre, afin que nous ne faisions pas les choses que vous voudriez. Donc, eza ndenge wana. Parce que tant okomi mwana Nzambe, oza sikoyo conduire par l'esprit de Dieu. Esprit de Dieu mutu eza kotambwisa biso. Yango mutu eza kotambwisa biso. Sikoyo na verset 18 elobi na biso nini? Mais j'ai dit, marchez dans l'esprit et vous n'accomplirez pas les convoitises de la chair. Donc, Bible est recommandé biso, mon frère, ma sœur, jeune fille, garçon. Parce que bato ebele bayebaka ngo te, bayebi na bango te. Parce que loko soki balakisi yo te, moyen yo yeba eza te. Balakisaka biso yango te. Yango wana mosusu bato ebele bayebi na bango te, marche par l'esprit. Nzoka biso bana Nzambe lelo, marche na biso ezali nde na nouveauté de vie oyo Nzambe apesi biso. Oh, Nzambe apesi biso. Parce que la chair est opposée à notre esprit. Chair na biso, il s'opposera toujours na esprit. Mais sikoyo biso bana Nzambe lo ni tokosala. Po ke esprit na biso nde sikoyo ebanda sikoyo kodomine nini? Ebanda kodomine chair na biso. Eza elowa musika te. Liloba Nzambe, mon frère, ma sœur, jeune fille, garçon. Yango nde mutu ediminaka corps physique na biso. Chair na biso. Zao koma lisusu nini? Notre esprit est né de nouveau. La loi de vie
est plus puissant que la loi du péché et de la mort. Amen. Donc, eza ya solo, eza ndenge wana. Donc, la loi de vie oyo biso tozwi. Biso bana nzambe. Oyo, mutu oyo, ayebiki aza mwana nzambe, aza né de nouveau. Aza kotambola na la loi de vie de Christ. Aza na puissance koleka, mutu oyo, aza kotambola par la chair. Parce que par la chair, okoki kozwa ba décision mususu ya mabe. Okozwa ba décision ya mabe. Mais mutu oyo aza kotambola par l'esprit. Soko tie une femme oyo azotambola par l'esprit, na soko tie une femme qui aza kotambola par la chair, soki bazwi ba décision na bango, okomona ba décision ya mutu oyo aza kotambola par l'esprit, okomona décision na ye ekozala correct. Mais oyo aza kotambola par la chair, okomona décision na ye ekozala toujours mabe. Exemple neti soki mutu azotambola na la chair, tozomona biso ba mama lelo ndenge ba mama tozosala neti ba mama oyo babenganaka mibali na bango na bandako, parce que liloba parce que aza komarche par l'esprit te. Parce que soko oza komarche par l'esprit, esprit ekopesa yo kimia wana, ekopesa yo patience wana po koka kosupporte mutu oyo oza na ye. Et puis ndenge yo okosala, ndenge yo oko agir ekozala différent na mutu oyo azotambola na la chair. Parce que mutu azotambola na la chair akozwa kaka décision ba moko. Bima na ndako na nga boye, osali nga makambo boye boye boye. Biso tu toyebi ba makambo wana ndenge elekaka. Okomona obimisi mobali na ndako obwaki ye libanda. Tala surtout na ba age oyo tokomi boye, ba age oyo biso nyonso tu tokomi. Mais sikoyo yo ozwa mutu ya musu bobandaki na ye banda bo jeunesse ti oya kobenga na ye obimisa ye na kati ya ndako. Eza malamu te, yango wana omoni Nzambe azosenga biso to marcher par l'esprit, parce que mama oyo aza kotambola par l'esprit akoyeba ndenge nini akoki kosupporte mutu oyo aza difficile, mobali oyo aza difficile. Mais akotika ye te na kati ya buzoba na ye wana. Akosala tu na ndenge ye aza koyokela liloba, pe sikoyo mobali wana ye moko conscience na ye eya kosala. Conscience na ye ya kosala po ke mwasi wana azwa décision te lokola mwasi oyo aza kotambola dans la chair ndenge azwi décision ya kobenga na mobali. Mobali akozala na ba maladi nde tokomi boye, biso nyonso tu na ba age oyo mututu akomi ya musu na maladi na ye na nzoto. Sikoyo ezala mwasi ezala mobali, biso nyonso tu tozoyoka liloba oyo toza na molimo mosantu, tokoyeba ndenge nini tokosupporte moninga, koede moninga na kati na maladi oyo aza na yango. Na ngai na tia mwa point place wana parce que biso bana Nzambe toyebi ndenge nini kotambola na esprit, parce que esprit nde mutu abanda sikoyo ko guide yo. Amen. Amen. Évangile de Christ est simple. Notre marche spirituelle est simple aussi, mais ce sont toujours les gens qui compliquent les enfants de Dieu. Ezakara bato bazoteya biso parce que balingi kolakisa biso te, balingi kolakisa biso te marche na biso. Toyeba parce que so mutu ayebi identité na ye en Christ, soki mutu ayebi ki aza sauvé, ayebi vraiment ki aza sauvé, et puis azali ayebi ki aza na Saint-Esprit na kati na ye, Saint-Esprit mutu eza ko guide ye, mutu wana akoyeba ndenge nini ye akotambola parce que ekozala ye te
ekozala Saint Esprit oyo aza na kati na ye nde mutu aza guide ye. Donc Saint Esprit so aza guide yo, okozala na faute ndenge nini, okoyeba supporter. Amen. Amen. Sikoyo tokotanga Romains 6, tokotanga Romains 6. Ezaka ba verset oyo totangaka. Donc omoni na nini na message ya la croix eloko ya sika ezalaka te. Ezaka ba verset oyo totangaka mikolo nyonso, nde yango wana yo okoki ko expliquer yango na domaine nyonso oyo biso tozo vivre na kati ya mokili. Esika Nzambe atiki biso, otangi verset oyo oko expliquer ke tala boye. Donc ezaka ndenge wana nde biso bana Nzambe to salaka ba exhortation na biso to ba enseignement na biso, kolakisa ba verset biblique pe kolakisa ndenge nini biso tozo vivre na kati na mokili oyo. Totanga sikoyo Romains 6. Totanga yango nyonso tout parce que totangaki yango déjà. Totangaki yango nazozwaka ba point muke mpona kolakisa. Nazozwaka ba point muke. Na nini na livre ya Romains nde na uti koloba avant tozwa livre ya Romains 6. Na lingaki naloba muke ba œuvre ya nini, ba œuvre ya la chair, ba œuvre ya la chair. Yango wana nde nauti ko expliquer ndenge nini mutu oyo azwaka ba décision na ye dans la chair na oyo azwaka ba décision na ye dans l'esprit. Siko ba décision ya la chair nde yango oyo biso nyonso toyebi yango, oyo ezali na Galate 5 kuna ebandi na à partir ya verset 19, parce que ba œuvre de la chair ezali effort ya mutu ye moko aza kosala yango, aza kondima asala. Ezali nini neti ezali adultère, ezali haine, ezali fornication, ezali impudicité, ezali impurité, ezali idolâtrie, ezali sorcellerie, ezali désaccord, ezali jalousie, ezali colère, ezali querelle, ezali division, ezali hérésie, ezali envie, ezali maître, ezali ivrogne, ezali orgie. Donc biloko wana ezali mutu asalaka yango ye moko. Asalaka yango ye moko, andimi kosala yango nde mutu asalaka ba œuvre ya la chair. Yango wana omoni Bible ezali ko recommander biso to marcher par l'esprit. To marcher par l'esprit. Parce que so neti to okiti na se nango. Soko okiti na se nango, okomona ke ba fruit ya nini? Ba fruit ya esprit ezali. Soko omoni ba œuvre ezali soki 17. Soki mususu eza yo moko bakisa. Mais na Bible ezaka 17 nde batiaki ba œuvre. Mais soko omoni sikoyo kote bapesi ba fruit ya esprit, okomona ke na ba fruit ya esprit ezali 9 fruit. Donc ezaka fruit moko mais eza na 9 usage na kati. Yango wana sikoyo ba usage wana 9 wana nde yango wana Saint Esprit atiaka yango na kati ya mutu. Atiaka yango na kati ya mutu oyo azali né de nouveau. Donc ba fruit wana soki ezali yo na kati, yo okoforce te. Yango wana yo okoki kozwa décision ya malamu. Mutu azali kotambola par l'esprit, nde akoki kozwa décision na ye ya malamu, parce que ba fruit wana etondi na kati na ye. Et puis ba fruit wana etondaka na kati na biso tango biso tozali na connexion, toujours contact na liloba Nzambe, parce que Saint-Esprit amarchaka kaka na parole. Donc yo tango ozotanga sikoyo parole ya Nzambe, nde sikoyo ba fruit na yo wana ezali ko se multiplier na kati na yo
po yo osalaka toujours bolamu, osalaka bolamu. Parce que soki totangi na ba fruit ya esprit, fruit nini oyo ezali ya liboso. Okomona fruit ya liboso ezali amour. Omoni fruit ya liboso ezali amour. Donc amour basombaka yango te, bakendaka koluka yango te. Comme ezali na kati ya fruit oyo ezali ya Saint-Esprit oyo apesi biso, yango wana omoni mutu akoki kozala na amour wana. Parce que so oza na amour, oza na joie, oza na joie, oza na paix, oza na patience. Bango nyonso misato wana so ezala nyonso to esika moko na kati ya mutu. Après oye kolandisa bonté, oye kolandisa foi, oye kolandisa tempère, oye kobakisa ba fruit nyonso to oyo etikali na kati. Parce que eza kaka liboke moko ya fruit moko kaka nde eza na makambo wana nyonso to na kati na kati. Nde yango wana sikoyo biso bana Nzambe tozwaka décision ya malamu, parce que tozali ko marcher par l'esprit oyo Nzambe apesi biso, nouveauté de vie ya sika oyo Nzambe apesi biso. Amen. Amen. Sikoyo na Romains 6 yo moko tanga Romains 6 mobimba po ozwa compréhension, ngana otanga kaya mso verset 2 balobini verset 2 lobini. À Dieu nous plaise, comment nous qui sommes morts au péché vivrons-nous encore en lui. Omoni tokoki isusu te parce que esprit ya sika ezali na kati na biso. Pe na verset 4 ilobeli biso que comme Christ est ressuscité des morts, de même biso pe nous aussi nous marchons en nouveauté de vie. Donc nouveauté de vie, donc vie de l'esprit et par la foi. Nde yango wana yango mibale ekangama. Oza ko marcher par la vie de la foi, ozotambola par la vie de l'esprit. Amen. Nde biso bana Nzambe totambolaka. Siko na verset 6 nango nde loba na biso ke sachant cela que notre vieil homme ou notre vieille femme est crucifié avec lui, afin que le corps du péché puisse être détruit, pour qu'en l'avenir, nous ne servions plus les péchés. Amen. Donc, naza ko répéter, naza ko loba, toujours esprit oya sika, biso tozwi. Donc, mutu oya kala. Nde yango wana babengaka ye vieil homme, to vieille femme. Ndenge ozomona nga boye nazalaki pe na vieille femme na nga, me lelo ndenge ozomona ngai awa nakomi sikoyo nakomi nouvelle femme. Naza lisusu vieille femme wana te oyo azalaki corrompu, azalaki na makambo ebele. Donc Bible eza ko recommander biso to marcher par l'esprit. Mes frères, mes sœurs, jeunes filles, garçons, to marcher par l'esprit. Ko marcher par l'esprit eza kitoko, eza bien makasi. Amen. Amen. Donc notre vieil homme est mort avec lui. Akufa na ye. Yango wana biso tokoki ko marcher malamu. Soko lingi tanga nini, tanga Romains 8. So tangi Romains 8 so totangaki kuna tangango à partir ya verset 3 ti na 8. Tanga yo moko, tanga nga moyena tanga ngo ezate parce que eza mulai. Moyena tanga ngo ezate yo moko tanga yango yo moko. Ngai nazo tanga kaka verset
Verset 8, balobi na biso nini? Alors, ceux qui sont dans la chair ne peuvent plaire à Dieu. Mais vous n'êtes pas dans la chair, mais dans l'esprit. S'il est vrai que l'esprit de Dieu demeure en vous. Mais si n'importe quel homme n'a pas l'esprit de Christ, il ne lui appartient pas. Et si Christ est en vous, le corps est mort à cause du péché, mais l'esprit est vie à cause de la droiture. Amen. Donc, verset wana ezolakisa biso kaka ndenge nini ke Bible ezolakisa biso ke to marcher kaka par l'esprit, to marcher par la chair te, parce que so ozo marcher na la chair ndenge kaka na expliquer na liboso na pesi mwa exemple ndenge nini ya mama oyo azali ko marcher par la chair na mama oyo azali ko marcher par l'esprit, ndenge nini bazwaka ba décision na bango na kati ya société, na place azotambola na baninga, place azali ezala na kati ya ensemble esika azali ndenge nini ya koagir. Donc, na expliqué yango na liboso kuna. Nous devons changer notre manière de penser par l'aide de l'esprit et accepter sa parole. Accepter sa parole. Sa parole nous change. Totika, parole ya Nzambe, échanger biso. Parole ya Nzambe, échanger biso. Parce que biso moko tokoki te. Ne laissez plus notre ancien homme ou notre ancienne femme nous influence parce qu'il est mort en Christ. Mon frère, ma sœur, jeune fille, garçon. Donc, ancienne biso wana, ancienne femme, ancienne homme, azali akokufa. Yango wana siko biso efo totambola na vie ya sika na nouvelle homme na nouvelle femme o biso tozwi. Donc Bible ezolakisa biso ndeni biso tokoki kotambola. Mon frère, ma sœur, jeune fille, garçon. Parce que so balakisi yo yango te, moyen yo yeba eza te. Yango wana ngai azosalaka ba video muke ko expliquer kolakisa ndenge nini eloko ya sika biso tozwi. Eloko ya sika Nzambe apesi biso. Parce que là où se trouve notre esprit régénéré, la chair ne pourra plus nous contrôler. Eza ndenge wana parce que soki oso obombami neti na livre ya Colossiens 3 ndeni balobi, vous êtes morts, votre vie est cachée avec Christ en Dieu. Donc vie na biso eza caché wana, tobombami na kati ya Christ, tobombami na Nzambe, tobombami na kati. Donc eloko ya mabe ekoki koya lisusu kosimba esprit na biso te, ekokoya kosimba yango te. La chair akoki lisusu koya te, la chair akoki koya te. So nakoki koexplike ndenge nini, naza na babik awa misato. Oyo ebiki mosusu bik mosusu tala babiki misato yango oyo awa. Oyo eza chair na biso, oyo ezali croix ya Jésus. Ntango oza sauvé, sikoyo biso tu tozalaki awa, sikoyo ntango sikoyo oza régénéré, okomi mwana Nzambe, okomi awa, sikoyo croix eza na katikati. Comme croix eza na katikati, sikoyo chair yango oyo akoki kopase te alanda yo awa, akokolanda yo awa te. Oyo sikoyo esprit, oyo croix, oyo sikoyo la chair. La chair soki akomi awa azobeta mutu awa, moyen leka eza te. Donc moyen atteindre yo esprit na yo awa ezali te.
donc eza ndenge wana nde biso bana nzambe tozotambola na mokili oyo nde tozotambola chair ekoki lisusu kolanda biso te tokangamaka tosalaka kaka makambo oyo chair alingi donc soki ozosala kaka makambo ya la chair il faut otala conversion na yo malamu ou bien ozali né de nouveau ou bien ozali né de nouveau te oza né de nouveau te mon frère ma sœur jeune fille garçon Bible elakisa biso elobi examinez-vous vous-même donc eza ndenge moko eza na ndenge ya mabe te eza na ndenge ya malamu koyebisa yo ke il faut oyeba ozala sûr soki ozali né de nouveau amen amen oyo ezaka baverse totangaka na biso kaka mokolo na mokolo kaka yango kaka nde sikoyo naza kolakisa yo na jour ya lelo donc chair na biso ekoki lisusu kocontrôler biso te la chair et la croix de Christ s'est dressée entre notre esprit et la chair qui demeure sikoyo totanga livre ya Colossiens 3:9 elobi na biso nini vous avez dépouillé le vieil homme de ses œuvres donc même Bible ezoyebisa biso toza déjà dépouillé donc dépouiller ezali nini renoncer donc renoncer na mutu wana azala lisusu na existence te na vie na yo na vie na biso bana nzambe aza lisusu na existence te yango wana babi to se dépouiller bon na verset 10 elobi et revêtu les nouvelles hommes ou la nouvelle femme qui est renouvelée en connaissance selon l'image de celui qui l'a créé. Amen. Amen, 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 amen. Donc, yoki, celui qui l'a créé, c'est Dieu. A créé yo, a créé ngai. Yangwana babi, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Donc tokomi ba nouvelle donc faut to vivre vie na biso wana tolakisa yango esika nyonso to biso tozoleka place nyonso to biso tozali faut tolakisa yango wana sikoyo na Ephésiens 4 kuna pe ezaka verset totanga mikolo nyonso verset totanga yango pe mikolo nyonso na Ephésiens boyebi kana tanga yango pe mingi na Ephésiens 4 soki totangi na verset 17 omona balobi boye na verset 17 désormais vous ne marchez plus comme les restes de Gentiles aux païens moni donc babi totambola lisusu te lokola ba Gentile donc totambola lisusu na chair te totambola na chair te sikoyo totambola par l'esprit mon frère ma sœur jeune fille garçon ezelo nzambe apesi biso il faut tosepela nango komarche na vie ya sika na loi ya sika la loi de vie de l'esprit de Christ totambola na yango donc totambola lisusu te lokola ba Gentile wana na verset 17 balobi bongo tanga yo moko bien bandana ebandeli pozwa compréhension na verset 18 bakomi les païens et leur compréhension obscure dans la ignorance qui est en eux. Donc eza ndenge moko biso pe tozalaki ndenge wana soki nano okomi né de nouveauté oza ndenge wana oza kotambola na la chair ozali kosala makambo nyonso ozali ignorant na makambo ya nzambe parce que nano ozwi éclairage te Saint-Esprit aye epai na yo te na verset 19 ils ont perdu tout sentiment donc sentiment ya kosala malamu okozala nango te okolungaka toujours kosalaka mabe na verset 20 nde sikoyo elobi na biso mais vous n'avez pas ainsi appris Christ na
na 21. Si du moins vous l'avez entendu. Donc eza ndenge wana soki aussi babi yo oza lisusu kotambola ndenge wana te, au moins ke Christ aza esu na kati na yo, oza enseigné, oyebi makambo oyo, oyebi makambo nga nazoloba. Parce que soki oyebi makambo nga nazoloba, okotambola par l'esprit. Soki oyebi makambo nga nazoloba, okotambola par l'esprit, okoyeba ndenge nini okozwa ba décision na makambo, okoyeba ndenge nini okofandaka na bato, okoyeba nyonso tu wana eloko nini ekosunga yo ezali Saint-Esprit. Na verset 22 nde sikoyo ye koloba na biso ke vous dépouillez. Donc dépouillez nde touti otanga na Colossiens 9 yango wana pe lisusu awa lisusu balobi ndenge wana to se dépouiller, to longwa, to se renoncer, ko se renoncer na mabe. Yo mwana nzambe oza déjà sauvé, awo okokendaka lisusu na makambo ya mabe. Renoncer quant à votre ancien conduite na biso wana ya vieil homme ya mutu ya mabe ya kala, femme la vieille femme wana ya kala oyo ya makambo ya mabe oyo azalaki corrompu na nini na ba convoitise na makambo nyonso tu ya mabe oyo totangi na la chair. Yango wana sikoyo na verset 24 nde balobi et que vous soyez renouvelés dans l'esprit de votre intelligence et que vous revêtez les nouveaux hommes, la nouvelle femme qui est créée selon Dieu en droiture et véritablement sainteté. Yango wana donc eloko nzambe apesi biso, amen. Ngai na recevoir yango na ndimi yango na kotambola kaka par l'esprit. Mon frère, ma sœur, jeune fille, garçon, yo pe ndenge moko il faut to marcher par l'esprit. Biso bana nzambe na kati ya mokili oyo esika nzambe atiki biso, il faut to tambola ndenge wana, to lakisa eloko papa na biso apesi biso ya kitoko ndenge wana. To marche bato bamonaka nde balobaki Christ efo amonana na kati na biso, na kati na biso bana nzambe, surtout biso bamama, surtout biso bamama oyo toyambi liloba oyo tozoloba nyonso tu liloba nzambe na kati ya monoko na biso. Il faut tozala na comportement na biso malamu. Tanga nini 2 Corinthiens 5, celui qui n'a point connu les péchés eza Seigneur Jésus-Christ. Otangi Galates 6:15, car ce n'est rien que d'être circoncis ou incirconcis. Ce qui est quelque chose, c'est d'être une nouvelle créature. Donc yango wana kaka nouvelle créature nde loko oyo ezali essentiel na kati ya bomoi na biso bana nzambe. Tanga 2 Corinthiens 6 14 à 16, tanga Éphésiens 2 4 à 7, tanga Philippiens 15 et Philippiens 3 15. Nous tous donc qui sommes parfaits ayant cette même pensée. Tanga 2 Timothée 1 7, car ce n'est pas un esprit de timidité que Dieu nous a donné, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. Amen, amen, amen. Amour, yango wana nalobaki na ba fruit de l'esprit, eloko ya liboso nzambe apesaka biso yango wana. Amour nde atiaka toujours na kati na biso parce que ye moko aza amour. Tanga nini? Tanga Hébreux 10 14, tanga yo moko, tanga kuna yo moko. Tanga 1 Jean 3 9, elobi na biso nini? 1 Jean 3 9, quiconque né de Dieu ne commet pas le péché, car sa sémence de Dieu demeure en lui et il ne peut pécher parce qu'il est né de Dieu. Amen, amen. Oza né
de Dieu na esprit na yo, yango wana okoki kopeshe te, parce que vie ya sika oyo Nzambe apesi biso esprit ya sika wana ezali na kati ya esprit na biso oyo eza régénéré. Yango wana esprit na biso wana ekoki kopeshe te, yango esprit wana esalaka masumu te, esalaka masumu te. Na verset 10 elobi, c'est en cela que sont reconnus les enfants de Dieu et les enfants du diable. Quiconque ne pratique pas la droiture n'est pas de Dieu, ni celui qui n'aime pas son frère. Amen, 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 amen. Bana Nzambe ebele balinganaka te, balinganaka te, balinganaka bango na bango so baza na intérêt moko, mais biso bato oyo toza né de nouveau oyo tozwa esprit ya sika tolingaka bana Nzambe nyonso. Amen, amen. Notre esprit nouveau est une nouvelle création à l'image de Jésus-Christ. Il est pur, saint, juste et sans défaut. C'est le don de la grâce de Dieu pour tous les enfants de Dieu. Tous les enfants de Dieu. Mais la plupart des enfants de Dieu ne savent pas comment marcher par l'esprit que nous avons reçu. Mais quand nous marchons par la chair, nous annihilons la puissance de la parole de Dieu. Parce que avant d'être nés de nouveau, nous marchons dans la chair. Maintenant, nous sommes sauvés, nous marchons par l'esprit de vie et par la vie de la foi. C'est de vivre ce que tu as maintenant. Il faut que tu vis de ce que tu as maintenant. Na nini so totangi na livre ya Colossiens 2:10. Colossiens 10 wana nde eza verse na biso ya suka oyo nga mpona mokolo na lelo. Verse wana elobi na biso nini? Vous êtes accomplis en lui. Qui signifie que Jésus-Christ te suffit. Donc, balobiko, vous êtes accomplis en lui. Donc, oza isu na eloko mosusu ya kobakisa te, oza na eloko ya koluka te, oza na place ya kokende te. Soko oyebaki mo wana accompli, soki ezali nini na seri yo oza lisusu okende lisusu koluka te, okobeta misu partout, koyoka bafaux enseignement te, makambo ya mabe te oyo bazoteyaka biso mikolo oyo. Parce que balobi, nous sommes accomplis en Christ Jésus. Amen. Amen. Vous n'avez pas besoin d'ajouter quelque chose pour être complet spirituellement. Vous n'avez pas incomplet. Vous avez la connaissance en lui. Vous n'avez pas besoin de vous efforcer parce que nous avons eu une nouvelle identité. Nous sommes liés en Christ qui est la tête de toute principauté. Jésus-Christ est supérieur à tous les esprits. Amen. Toutes les puissances, quelles que soient, humaines, spirituelles, religieuses, rien n'est au-dessous de Christ. Amen. Amen, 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 amen. Mes frères et sœurs, wana ezalaki verset na biso ya suka totangi toyoki ndenge nini parole elakisi biso eyebisi biso elingi to marcher par l'esprit de vie de Christ et par la foi. Nde biso bana Nzambe totambolaka. Biso bana Nzambe oyo toza né de nouveau. Nde eza ndenge wana nde biso totambolaka. Wana ezalaki verset na ngai ya suka, nakomi na suka na bondela ava nasilisa. Père de gloire, napesi yo merci mpona liloba na yo. Père, yo lobaki liloba na yo ebimaka pamba te.
Yango wana na moma oyo ndenge yo moko outi kolobela biso na nzela ya Molimo Mosantu na yo. Père natikeli liloba na yo, Molimo Mosantu na yo ye moko akonduire yango esika bana na ye oyo basi balembi oyo bazoluka freedom to liberté en Christ. Bayebaki bango nde bakomi temple, bango bakomi na esprit ya sika oyo epesi bango accès ya kopusa na liboso na yo Nzambe. Yango wana napesi yo merci Père, natiki parole na yo na maboko na yo. Yo moko osunga bana na yo ndenge osungaki ngai, ndenge osungi ngai na libota na ngai, ndenge opesi biso peace, opesi biso kimia. Père, tozobondela yo en vérité. Napesi yo merci mpona yango. Père, ndeka parole na yo elobi, tout genou fléchira dans le ciel, sous la terre, dans les cieux, que toute langue confesse que Jésus-Christ est le Seigneur, pour la gloire du Père. Et je dis Amen. Amen. Bye. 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 Bye.